Nous sommes en émission fausse populiste. Il y a un autre qui est sous le lot pour tout changer dans le Congo. Tout changer dans le parti politique. Ma gêne, il y a un parti politique. Pour le lot, comme il passe dans le parti politique, ma gêne importante, c'est la jeunesse des animes. Le lot, il y a un gêne et belé, comme quoi dans le parti politique, ma zoye, ma éloque, ma zali, comme ça, la thé. Parce que pour na bango ezaki faut ba finga leader ya parti politique moko boye faut ba critiquer leader ya parti politique moko pour anande ko permettre ye soit ba pesier musala soit ba salibo ya ngwana toza ko développer moko aza moko ya kati ya parti politique MLC oyo azali na kati ya structure na kati ya MLC structure na bango kombo lango ezali avenir Bemba. Comme on a maman Bibi beaucoup mona yé beaucoup yé baye azana ni nakati ya structure aveni Bemba tomeka comme maniola oyé sengeli importance ya jeunesse nakati ba parti politique est-ce que ba jeune bazana po ba manipuler bango ba jeune bazawana po ba accompagner ba leader ba parti politique to ba jeune bazana po ba sala nini maman Bibi mbote na yo mbote ndeko journaliste oui les lotos ali ko kabola na yo o ezali importance ya jeunesse na niveau ya ma parti politique yebi sabisonan lelo oyo ba jeune yebi sabisonan na kata MLC et loko nini oyo bosala kana kata MLC. Merci ndeko mopanzi sango na sepeli mingi na motuna na yo biso na kati ya MLC tozali ko préparer tant on to recruter ka ba jeune tozali ko préparer bango pona future parce que jeunesse ezali future ya lobby jeunesse nde akozwa relève. Il y a combattre la topé au Kamba Congo lobby. Alors jeunesse azamuto il faut tiyaye na kati ya centre ya ba intérêt na biso na ba parti politique. Tant auto ko recruter ba jeune na kati ya ba parti politique biso na lingomba ya mouvement de libération du Congo ba kambi na biso ya lingomba ba kosala ka mingi ba formation ba kosala ba lavage de cerveau pour na ko inculquer jeunesse wana importance na ye aye ba utilité na ye lobby pona mboka ezalini. Parce que ce qui jeunesse ezali malam eza encadré le lo malamu te lobby e kozala danger pour na république na MLC ba kambia MLC ba zoaka vraiment makokite pe tango pe batia ka ba moyen pona tina na ko former ba jeune ko latsa bango patriotisme pe ko latsa bango ko linga mboka na bango pe ko linga baye ba ko kamba biso lelo pe ko tosa mibeko ya ekolo na biso tala mingi mingi na MLC to ko tambola ka na ideologie. Ata to recruter ozana elo côté na mutu kasi na kati ya lingomba ya MLC oyo kambami na mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo bakosala ka nyonso pona ko inculquer ba vraie valeur républicain na kati ya ba militant pe ba cadre na ye au sein ya MLC. Voilà pourquoi comme on a été ba cadre to pe ba jeune na kati ya MLC bakosala ka ba dérapage te MLC azobi misa ba fruit ya kitoko wa kotia ka sur le marché o bazali ko pesa un bon résultat na kati ya république. Ya wana eniko la kisake na kati ya MLC mutunyo surtout jeune union surtout a kana kati ya MLC azaka bien formé. Azaka bozaka na ba formation o ezalaka na kati ya MLC. Oui, iyo nde ko journaliste tozana ba module ya formation o ezalaka na kati ya MLC et tango nde ko azai ko ya au moment où Ayeko adhéré officiellement pe azui carte membre comme membre ya MLC d'office aza subi na ba formation na ba structure na ba organe statutaire ya parti bazwa ka ba disposition pona ko laksa bandeko MLC ezali nini MLC atambola na courant politique nini lo lenge nini ba discipline ya MLC ekozalaka pe lokola tozali parti ya ba libéraux totia ka moto au centre ya makambu maso to ko sala talatina oyo parti na biso a ko investir na kati ya jeunesse pe azali ko former jeunesse au poids à la utile lobby pour la société na biso ya wana ezola kisake na kati ya MLC donc bino ba jeune ya MLC bo finga kate bo kritika kate par rapport à d'autres ba parti politique mususu ndeko journaliste motuna na ezali malamu mingi biso na MLC tozali focaliser pour na comment apprendre ya ko gérer mboka lobby ce qui tozui mbano wana tope comment tokobate la biloko ezali ya lisanga tope biloko ezali ba bien commun alors tozwa katana na biso te pona koleka o mona ngana leki ko finga leader moko songolo ya parti politique songolo non tozali relève ya lobby tozala toza parti to tambola na discipline
to sala ka ba dérapage té na ba, ba média même soko tali ba communicateur ya MLC okomona ba dérapage té to décrit ya ka ba fait soki mabe ezali to koloba mais na lolenge ya ba républicain et puis ya batu oyo bazali ko travailler na kati ya démocratie lelo oyo to zolo belela importance ya jeunesse na niveau ya ba parti politique parce que lelo oyo ba dérapage comme ba réseaux sociaux peut comme belé hein soko tali chaque mutu azana besoin que a tuté loko moko na kati ya réseaux sociaux pour ça la baisse moko boye pour bat ba mona ye bat ba tsaika est-ce que na bino na MLC et loko ne sale ma biso na MLC ko sale ma te c'est parce que biso na MLC to zali ko tambola na idéologie ya parti na biso parti na bino komo ngoni pe pe leader a parti zanani parti na biso mouvement de libération du Congo MLC en sigle oye kambami na mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo alors eza parti moko eza na bato baza très discipliné parce que tant ozo kota déjà bazo yambayo bazo inclique yo ba vraie valeur ato yaki na makambu no ya kitoko te MLC a ko laver cerveau na opé a ko inclique yo ba vraie valeur oyo okotambola na ona kati ya société yango yo sala ke toza na ba dérapage te même si toza na ba réseaux sociaux ba jeune na MLC baza na ba réseaux sociaux mais okomo na biso toza na ba débat oyo za objectif okomo na biso na ba dérapage te okomo na biso na ko finga ba leader te okomo na biso na ko finga ba aîné te. En tout cas, tu es vraiment discipliné pour que tu aies une idéologie. Tant que tu es bilingue, tu es parti, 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 parti politique pour que tu es parti. Il faut que tu incarnes la vraie valeur. Et ça, c'est parti, tu es une idéologie à Malam, tu es parti, tu es militant, tu es parti, tu es parti. Parce que chaque parti politique, azana vision azana idéologie na yi siko yo karabino na MLC bozana idéologie ba parti wana ezate biso toza parti modèle toza parti modèle tozo lobango pona ko sepelisa batuté kasi tozo loba po ete depuis to bandi MLC loko la parti politique toza na 25 ans lelo ya existence tozali ko tala depuis MLC bandi ko bimisa batu ko tia bango sur le marché ezala ba ba kimaki et ça va bimina ba porte ba grande porte aux ali komona ke bazo pesa toujours ba bon fruit côté bazo kenda yango ezo la kisa ke biso tozali exemple ya ba parti politique imususu o bazo kokate ba ya ko apprendre pa na biso po ba lukandeni ba ko former jeunesse à lobby parce que ceux qui te former jeunesse lelo malamute lobby ko za la bombe po na tina république na kati ya MLC za pe na ba jeune o ba za ka na kati ya MLC ba ki ba longwa ba kenda na ba parti mususu sikoyo bato o ba longwa ba kenda na ba parti mususu bangope ba sala ka le même système ya ba parti mususu wana place ba kenda to ba zwa ka toujours idéologie ya MLC moi na soki a botami a koli na kati ya ndaku l'éducation bandaka na ndaku ba o ba assimilaki matière ya MLC ba o ba assimilaki idéologie ya MLC ba se comporta ka tel que ba utaki na kati ya ndaku ya MLC le ba bimi tant mieux ba kati na ngambu kasi biloko wana longwaka na mutu te eza âme na biso to tambolaka nango. Donc, ils ont passé pour Moutou à Kabouana, la discipline, wana ya malamu ya MLC. Wana yo mtolobi parce que ce qui est tout le temps, il y a un combo qui est en MLC, il y a un combo qui est critiqué, il y a un combo MLC, il y a critiqué le leader à MLC. Si on a un salaire, ce qui est critiqué le leader à MLC. Bon, ezali peut-être que vous avez un ezali peut-être que vous avez un mac à vision. Parce que Moutou a une vision claire et nette. Puis ayebi makambazo sala, a kozwa tant na yete pour na ko critiquer Moutou pour azwa iloko moko songolo. Il faut militer avec la tête. Ezola kisake kota zo kende wana ne bazo tinda na ndenga mabe. C'est ça, ba utiliser kabango, les jeunes sont plus manipulés. Bazo pesa bango ba mbongo pour ba lekana ba média ko salir ba autorité, topé ba au cadre ba parti politique mususu. Or eza ba anti-valeur. Et ça va antivaler au MLC azali ko combattre ngo avec ba énergie nyonso. Congolais il faut la ta valeur ya malam. Congolais fa linga mboka na ye, Congolais so il faut linga mozalani na ye. Soko lingi mboka na yo ozo défendre ba valeur républicain, okozana kati ya ba manipulation te, okokenda ko finga mutu pona elok pona occasion de rien po ba pesa yo $100 ba pesa $50 te. Parce que olingi mboka na ozo défendre elok o ezali malam ba cause o ezali juste. Soko tali malamu bato bazali ko bunda ko sala ba komba na bango eza noble o bazali ko bundela mboka na ndenge ya solo bazalaka na temps ya koleka ko sala ba dérapage to pe ko finga te
Lokolabino na MLC parce que so boleki na ba media batwa zoe ba ke muta MLC a leki. So ki muta leki peut-être na ba réseaux sociaux ya kokoma muta ba ke muta MLC muta tuté. Même na ba marche na bino herbe bandé ko sala, ezala ki bongo to zandé parce que na ba marche mino po sala ba dérapage belé hein. Ndeko biso MLC na zali ko répéter to zali parti mo comme modèle. Même na ba marche tant to bandé ko sala ba marche to sala ka ba dérapage té. Ezala ki ke ba na période ya dictature wana ba bandai ko tiki la biso voya ko sala ba marche na biso liberté yango moni bango mo ka ndi ba bandai ko pousser biso ko lancer biso ba gaz lacrymogène mais ezala ki te ke MLC bimi na nzela to sala ba marche weza pacifique to déborda ka te to bebi sa biloka mutu te to yiba ka te parce que e pa na biso na MLC mutu nyonso akoya ataza mutu ya balabala ataza enfant de la rue soka yena kati ya MLC toko sala lavage de cerveau akotika la jamais ko déborder ni na ba marche ni na ba média ni na makam na biso to sala ka toza parti ya mulongo to tambolaka na beaucoup tout to pe na discipline ya parti na biso MLC soki olobi ke MLC ya tambolaka na discipline ya tambolaka na mulongo est-ce que ezaka na MLC to ezaka pe na ba parti mususu. Bon, awa na ekolobela mingi mingi MLC ba parti mususu tozali ko mona ndeko peuple congolais azali aza éveillé azali ko tsala lecture ya ba acteur politique nyonso baza sur le terrain o baza na kati ya mboka na biso bazali ko évré soko legisi micro baladeur awa okozwa ba témoignage ya ba congolais pe ko comprendre que MLC azali parti politique o azali likolo na niveau ya idée pe na discipline na kati ya parti na ye. Pona ba parti mususu ba dérapage na bango ezola kisake baza discipliné té baza na objectif o eza kometé bazo tambola na dispersion baza na vision clarté baza na idéologie o bakoko se soumettre na ngote talati na yeye bazali ko tambola na yiki ekipe na dérapage na kati ya ba parti politique na bango kasi il est encore temps bakoki koya auprès ya leader na biso Jean-Pierre Bemba Gombo le maître de l'école à ko apprendre bango comment encadrer les militants ou les nouveaux recrues na kati ya ba parti politique pour na reformer pe ko préparer élèves ya lobby. Est-ce que Erozolo ba ke ba ya na niveau ya MLC tandis que MLC lelo oyo ceux qui totali ba jeune o baza ko évré na kati ya MLC to ba leader o baza na kati ya MLC na ba parti mususu ba to bazo préférer ba ke ba parti mususu ke ba na kati ya MLC hein. Ndeko journaliste. Parce que na kati ya MLC ba lobby discipline ezali bino bo finga kana bino te yango fo ba kende place oyo ba finga ka ba mona na ka tout le temps na terrain. MLC za école eza école oze formé ba élite pona lobby donc na MLC ba blague ezate soki ozo aspirer ko sala politique ya solo pe ko kambambo ka lobby na ndenge ya malamu ke so ba pesi au moins portion à pouvoir oza la ta chef de riz oza la ona ndenge longo bani ba poussa na MLC bakozwa ba formation malam oyo ko sunga bango lobby nazali ko rassurer on de ko ete MLC eza parti ya discipline peza école o eza ko former ba élite pona pays na biso ya lobby. Est-ce que eloko nini parce que tozo zonga kaka na système ya leadership ya jeunesse na kata ba parti politique eloko nini esala ka ke ba jeune ba mi pesa mingi na kata politique eloko nini esala ba jeune ba ya na kata ba parti politique. Bon, ils ont un adage mon quoi, le beli biso que ceux qui ont s'occupé na politique té, politique et s'occupé na bino. Alors, na monde alélo, politique ils ont ma bête, toi y a capon à quoi aspirer, bah jeune conscient bien sûr, parce que ils ont un bateau musou, bah zoya capon à masse, bah y a capon à besoin mon quoi utile, bah bengi bango, bah utiliser bah on a bah marche, mais ils ont un bah oh bah ça bah aspirant, y a gestion mboka, y a lobby. Tango bakoyaka na kati ya politique eza pona koyeko la lolenge nini lobby tango bakulutu na biso o bazale lelo na aux affaires tango bakozala te toko kitana na bango to copier ya malamu o basali lelo lobby to salela côté o basala ki malamu te e to corriger yango tango biso to kokoma na gestion ya mboka na biso talati na bandeko bakoyaka po ete to sangisa makanisi sika moko peut-on faire entendre ba voix na biso to beleme to conquérir pouvoir to koma na ba place décisionnelle yango nde ko sala te to tia makanisi na biso pona ko sunga kongo na biso lobby yango na ezola kisake na kati ya ba parti politique faut visuer faut ezala
mutakoya na kata parti politique qui était pour critiquer leader moko boye. C'est ça et lokoyo to mekanan côté le melango par rapport à ba leader à ba parti politique. Jeune union sorti au soir na kata parti politique bola qui c'est vision ya parti na bino. Bola qui c'est idéologie ya parti na bino. Parce que eko permettre ceux qui mutana vision ya parti wana à cause na ba dérapage ya ko finga mutu mususu leader à parti mususu te. Et lokoyo tozomona yango mingi na kati ya ba parti politique. Donc mutafandi alali alamuki afingi mutentel. Alali alamuki afingi mutentel. Mais le kona na kati ya MLC balaki bisubi soke et loko wana ezate. Est-ce que ezaya solo deux ezaya solo te? Ndeko journaliste ya solo na MLC to finga kate. MLC est une partie disciplinée. Il faut télémer la licambo et le dérapage. Il faut qu'on interpelle, qu'on la sensibilisation à Makasi auprès de leaders politiques. Pour être. Baye ba ko encadrer ba militant na bango baye ba ko inclique bango ba vraie valeur ya politique na bango baye ba ko kotsa bango ba idéologie ya solo oyo ko sunga bango ba tambola na ya c'est que na ba parti politique to ba regroupement politique ba vision to ba idéologie ezate ndeko ezate mutaza na vision atambola na vision wana mutaza ya la ba tumusu ba na vision ya ko tumba ba tumusu ba na vision ya ko finga Bati musuba na vision ya nini mekasi nekata MLC zate etoli eza ya solo tuza ya solo. Eza ya solo ndeko. So ki mutaza deja na vision te, musala na eba lokota ki eka kapo atumba bapine, ata omemi eko te nini ya gotika laka kotumba pine, po azo komprendre loko nini ya ela kite. Deja subasma ya rekritima na bango eza mabe. Subasma ya rekritima na bango eza mabe, yango wana uko mwona ba derapaji wana baza na vision te, ideologia ya parti ba metrize te, ma parti na bango na ebite soki ezaka na ba idéologie ni batambola kana ngo na ebite parce que militant cadre oyo assimilé idéologie ya parti na ye eza pas si po ete aleka ko sa ba dérapage biso na MLC muto tanga to tanga te tango ozoya ozozo ba valeur ya malamu okozala un bon citoyen dans la société tango ozo s'exprimer tango ozo s'adresser na muto avec courtoisie ata orataki éducation na ndaku. Si vous avez une MLC, vous avez une éducation diffuse dans les quatre partis politiques de la MLC. Et puis, vous avez remercié Nzambe pour la Nini, vous avez commis dans les quatre partis politiques de la MLC. Tondi, vous avez une invitation à Tobenga Kio, à Okabola, à Congolais, par rapport à leadership et à jeunesse au niveau de la parti politique. Parce que les gens ont un jeune dérapage, comme les Béné, nous avons un peu de temps à la Mouki. A tuté lokomoko na réseaux sociaux et ça libèse naye. Yango wana to baki ke leloto ya mbabi biketo azali vice-présidente. Azali vice-présidente ya Avenir Bemba na kati ya MLC. Mama bi tutendo botondi. Botondi mingi ndeko journaliste. Merci émission na bino yango to komi na suka. Debi ke ela na maka partout na monde, na nzela ya YouTube, bobeti kaka. CCTV Ralik officiel. Obeti CCTV Ralik officiel Vos Populis. Dope si bino mbote bisika nyonso tout boko lande émission. Émission la namaka na CCTV. Les émissions oyo et la namaka partout ba partout na 24 communes. Bisika nyonso tout boko bobenga biso to kokita. To kabola bino makanisi. Insécurité ezali na kati ya ba communes. Insécurité ezali na kati ya ba différents quartiers. Koto ya ma ezali, koto yo insalibrite ezali partout bobenga biso toko kitawana. Topesi wino mbote, bisika nso tubo kolanda biso. Ciao.